l'enlèvement de l'église. On a lingala ko netolama ya lingomba. Lobi tomeka ki kolimbola terme oyo mibale enlèvement pe église. Lobaki sinatina ya ba signe de temps. Kamboyo Biblia etalisi biso pe o tozali ko vivre na kati na mokili oyo ezali kotalisa ete koya ya nkolo na biso Kristo Yesu ekomi pembeni pe tulimbolaki na yanolaki na mutu na moko. Pourquoi l'enlèvement? Pourquoi il faut lingomba enetolama nkolo aya kozwa lingomba na ye? Laki ete ezali liboso plan ya Nzambe, eza posa ya motema na Nzambe. Otangaki na tina yango na Jean chapitre 14 verset 1 kino na 3. Eza elaka na nkolo. Nkolo apesaki elaka pe esengeli ete elaka ya nkolo ekokisama. Komi elobi ete nkolo azoloba je vais vous préparer une place. Nake kobongisela bino esika. Soki na bongisi esika na kozonga koya kokamata bino po ete pai oyo ngai nazali bino pe bozala wana. Pe tolobaki encore enlèvement eza mutuya parce que na mokili oyo biso bana na Nzambe tozali ba étranger pe ba voyageur. Awa toza na esika na biso te, awa toza na mboka na biso te. Na Philippiens chapitre 3 verset 20 na totangaki ete cité na biso eza na likolo. Amen. Cité na biso eza na likolo. Awa toza bapaya pe tozali ba voyageur. Pe ya misa tolobaki ete enlèvement eza mutuya po ete Nzambe asengeli a juger mukili. Alors Nzambe pona ko épargner biso jugement oya ko sopa na mukili oyo oya ko kitcha na mukili oyo, tout d'abord enlever peuple naïe, alongola l'église naïe. Au colère oyo ezali koya eza destiné na mukili, eza destiné na ba impi, eza destiné na ba méchant. Kongo Nzambe abutika te etumbu ekwela bana na ye oyo ya somba na makila na Kristo Yesu. Biso toza ba racheter ya Nzambe. Et pona ko batela biso to subir jugement lokola bato na mokili te, Nzambe ako enlever oyo ezali église na ye. Lelo tozali ko avancer. Tozoloba enlèvement. Batu ba commenter na bandenge nyonso. Ba musu balobi même que enlèvement ici salama. Oh, ça c'est dangereux. Enlèvement et salama donc biso ba o to tikala déjà. Té. Enlèvement et salamina no té. Alléluia. Enlèvement et ko salama quand dalinga to tanga
passage moko na 1 Thessaloniciens na chapitre 5 versets 1 à 11. 1 Thessaloniciens chapitre 5 versets 1 à 11. Un Thessaloniciens, chapitre 5, le verset 1 qui nous a 11. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Pour ce qui est des temps et des moments, vous n'avez pas besoin, frères, qu'on vous en écrive. Pona oyo etali tango. Bozana posa te bandeko. Ete bakomela bino ya. Car vous savez bien vous-même que les jours du Seigneur viendra comme un voleur dans la nuit. Po ete boyebi yango malamu. Ete mokolo na nkolo ekoya lokola moyibi na putu. Quand les hommes diront paix et sûreté, Tango bat bakolo ba kimia. alors une ruine soudaine les surprendra. Ndena tango yango kobebisa moko ya poisa ekoya ko surprendre ba. Comme les douleurs de l'enfantement surprenant la femme enceinte. Lokola pasi ya kobota ekangaka mwasi pe bango bako échapper te. Mais vous, frères, Kasi bino bandeko, vous n'êtes pas dans les ténèbres bino bozana mulili te. pour que ces jours vous surprennent comme un voleur. Po ete mokolo yango ekomela bino poisa ndenge moyibi ayaka. Vous êtes tous des enfants de la lumière et des enfants du jour. Bino bozali nyonso bana ya pole. Nous ne sommes point de la nuit ni des ténèbres. Biso tozali bato ya butu te to bato ya molili te. Ne dormons donc point comme les autres, Tolala te lokola ba mosusu. mais veillons et soyons sobres. Kasi to senzela. Car ceux qui dorment, dorment la nuit. Po ete ba oyo balalaka na butu. Et ceux qui s'enivrent, s'enivrent la nuit. Pe ba oyo balangwaka na butu. Mais nous qui sommes du jour, Kasi biso ba oyo tozali bato ya moi. soyons sobres, Totambola malamu. ayant revêtu la cuirasse de la foi et de l'amour, Tobatela ebundeli oyo ya kondima pe ya bolingo. et ayant pour casque l'espérance du salut. Pe na moto totia ekoti ya elikia ya lobiko. Car Dieu ne nous a pas destinés à la colère, Po ete biso toza bato oyo nzamba bongisi te pona kanda. mais à la possession du salut par notre Seigneur Jésus-Christ, Kasi pona lobiko na nzela ya nkolo na biso Yesu Kristo. qui est mort, Oyo akufaki pona biso afin que soit que nous veillons, ezala ete wana tozali kosenzela soit que nous dormions, to pe tolali nous vivions ensemble avec lui. biso tobika elongo na ye. C'est pourquoi exhortez-vous réciproquement et Yango bolendisana ba moko na ba mosusu édifiez-vous les uns les autres, pe botongana te me botongana comme en réalité vous les faites. ndenge solo bozali penza kosala yango. Acclamons la parole du Seigneur. Amen. Na oyo etali mokolo ya enlèvement to tango ya enlèvement, Paul akomeli biso malamu. Alobi ete mokolo yango ekoya poisa.
lokola moyibi na butu. Tango bato bakoloba kimia mabe eza te, toza na sécurité, pe na tango yango bakozala surpris. Oyebi mokolo oyo mokili ebebaka na mai na tango na Noé, na kotala mokili boye, il y avait rien d'extraordinaire. Tongo etanaki ndenge mokili ndenge meseni kotana, bato balamukaki ndenge ba meseni kolamu, ba oyo bakendeke bilanga bake bilanga, ba oyo bakendeke koteka bake koteka, ba oyo bazalaki komela bazomela, mais moko te akwai koyeba ete dans 20 minutes catastrophe ya makasi oyo ekobebisa mokili mobimba ezosalama. Ti etikali 5 minutes mutu moko te azoyeba ete tokomi na suka, ekozala ndenge moko, ndenge Paul alobi, mutu ayebi mokolo te, mutu ayebi tango te, ekozala surprise. Ba oyo bazalaki ya kolala batikalaki ya kolala, ayebi tiki awa nage kolala na kolamuka lisusu te, kobebisama ya mokili tango ekoki. Amen. Nzambe kaka ye moko ayebi tango, ayebi ngonga oyo enlèvement ekosalama. Mutu akosa yo te ke enlèvement ekozala lobi to ekozala le mois prochain. Mutu akosa yo te, wana eza sekele ya motema ya Nzambe. Ata kutu ba ange na likolo bayebi yango te, eza secret ya Nzambe. Mais eloko Nzambe aza kozela epai na biso ezali ete bato babongola mitema, bato batika mabe, biso bana na Nzambe topanza sango malamu po ete bato ebele bakwa kobika. Nzambe alingi te bato na ye bakufa batikala na mokolo ya enlèvement. Oyebi kozanga enlèvement eza une malédiction oyo eleki ba malédiction nyonso. Quelle malédiction kolo aye kozwa église na ye bongo yo tikali, c'est grave. Ti ozolanda nga meka mpe ko réfléchir, enlèvement esalami yo tikali. Eza likambo ya somo, eza likambo moko ya mabe makasi. Tala même position na ondenge ofandi, tala même ndenge olekisi vi na yo bando lamukaki na tongo tina ngonga oyo. Est-ce que nkolo kokipenda kozwa yo? Tala mpe makaniso efandi na mutema na yo, tala kotala na yo ya mokolo na lelo, tala maloba no ya mokolo na lelo, tala baposa no ya mokolo na lelo. Est-ce que nkolo vraiment lobi aya kozwa église na ye pe azwi pe yo obebisa vi na yo te? Lokola mokolo eyebani te, eza lokola bato bakendeke feti te na okende feti samedi ale obandi komilengela te, wana ekozala poisa. Alors soki oza prete otikala, oyebi ngonga te, oyebi mpe mokolo te. Enlèvement de l'église esengeli esalama avant retour ya Jésus awa na mokili. Alléluia. Nalingaki lokola bana na Nzambe tozala na boyebi ya malamu, tozala la différence entre enlèvement de l'église et retour à Jésus-Christ. Alléluia. Na oyo ezali enlèvement de l'église,
Yesu akokita na mabele oyo te. Na oyo etali enlèvement de l'église mokili et omona Yesu te tango akosala enlèvement. Et même na mokili oyo soki bato ya mubulu basali programme bakende ko enlever mutu moko babetaka mololo te bagangaka te ezalaka plan moko secret bi to mutuka boye tokolata boye na tango boye tokosala enlèvement yayo mutu bako enlever oyeba te babimeli bakangi yo bakena yo ndenge wana kolona enlèvement mutu moko te akoyeba ngonga eyebani te na retour ya Jésus-Christ. Na retour ya Jésus-Christ, Christ akokita awana se akoya lisusu koniata mabele oyo pe akovivre na mokili oyo. Peut-être wana tokokota wana na mikolo ezoya, mais eloto lobana oyo enlèvement. Enlèvement to confondre yango te na retour ya Jésus-Christ awana mokili. Na enlèvement limbo lango sima, enlèvement est précédé. Tout d'abord, est précédé le retour de Jésus-Christ. Puis, enlèvement est précédé la grande tribulation. La grande tribulation est allée période de moko, il y a 7 ans et kabolami na biteni mibale, il y a 3 ans et demi, 3 ans et demi. 3 ans et demi, oyo, yami balé. Waneza moment. Oyo, le diable a kolakisa ma peine à enios vis-à-vis ya bateau bakoza na mukili. Gloire à Dieu parce que natango na église de Sekendaki. Alléluia. Zala prêt pour na komata mkolo ya enlèvement. Pour être yo au vivre la grande tribulation te. Amen. Tolobi on a oetali moment ya enlèvement nzambe kaka mutu ayebi ya. Enlèvement eko salama avant le retour de Jésus-Christ sur la terre. Enlèvement et salama avant la grande tribulation. Enlèvement et salama avant la résurrection. Il y a ba martyr, il y a ba toyo, ba bomamaki. Na période il y a grande tribulation pour na undima na bango epai na Yesu. Enlèvement et salama avant la résurrection yaba impie. Avant la résurrection yaba tumabe. Enlèvement et salama avant le jugement dernier. Amen. Et ça va point au tokolobela yango peut-être avant tokoma vendredi. Alors le tokoloba comme le moment il y a enlèvement est fixé par Dieu et que motomoko ayebi yango te, alors ndeko o se préparer. Zalaka tango nyonso prêt. Zalaka tango nyonso prêt. Ozalozana nda. Ozalozana nzela. Ozalozana séminaire awa. Tindengo za awa zalaka prêt. Parce que Dieu va surprendre. Alléluia. Enlèvement. Et vous salamandengini. Ce qui te yebi na bisona no tango te.
Mais enlèvement est que salamandenge nini. Comment se fera l'enlèvement? Biblia elobina biso. Totangi na 1 Thessaloniciens chapitre 4 versets 15 à 17. Landa ndenge enlèvement et que salam. 1 Thessaloniciens chapitre 4 versets 15 à 17. Nous lisons au nom du Seigneur. Voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Olanda oyo tozali koyebisa bino kolandisama liloba na nkolo. Nous les vivants. Biso ba oyo tokozala na bomoi. Restez pour l'avènement du Seigneur. Oyo tozali pona kozela koya ya nkolo. Nous ne dévancerons pas ceux qui sont décédés. Biso tokozala na avance te. Tokotika te ba oyo basi bakufa déjà. Amen. Amen. Po eza aussi na bato basi bakufa, bango pe bakufa ba kozela enlèvement. Car le Seigneur lui-même a un signal donné. Nkolo ye moko na signal moko ya kopesa. Na ebita kopesa signal na ndenge nini? Na boye na mutu toki na ndenge nini? Mais nkolo ye moko akopesa signal moko. À la voix d'un archange. Pe na mongongo ya moko ya bakonzi ya ba angelu. Et au son de la trompette de Dieu. Pe na mongongo ya kelelo ya nzambe, trompette ya nzambe. Descendra du ciel. Nkolo akokita ye moko. Et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Pe ba oyo bakufa kati na Kristo, ba oyo bakufa na kondima liboso bango nde bakosekwa liboso. Ensuite, Pe na sima nous les vivants, bato bakozala na bomoi. qui seront restés. Oyo bakozala na bomoi na tango yango. Nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées. Ba oyo basi bakufa kala kala esali déjà ba siècle bango nde bakosekwa liboso tosangani na ba oyo tokozala na bomoi. Pe atango na biso ba oyo na bomoi na ba oyo bakufaki basekwi nde tokomata. Bato nyonso te bakosekwa mokolo ya enlèvement. Mokolo ya enlèvement oyo bakosekwa kaka bana na nzambe, kaka bato bakufaki na kondima. À la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ensemble bazali komata pona kokutana na nkolo na likolo. Note awa polo azoya mais akokutana na église awa na mabele te. Eza retour ya Christ te, eza enlèvement. Amen. Yakuta nkolo azokita akokoma awa na mabele te. Nkolo azokita église ezomata. Rencontre dans les airs. Et ainsi, nous serons toujours avec les seigneurs. Pe wana tokozala libela na nkolo. Amen. Totala likambo yo malamu. Eza événement moko très important oyo ezosalama na ba étape. Ndenge tofandi awa tozozela. Bamisusu bana conscience wana baozela. Bamisusu conscience wana eza te. Likambo ekutila bango mpwasa. Mais na bana na nzambe basali na nzambe oyo bazozela événement wana consciemment. Pe bazotambusa vie na bango lokola batu oyo bazali kozela enlèvement. Mais ça pe na bato oyo bazali kotambusa vie na bango souci ya enlèvement eza te. Likanisi même ya enlèvement eza te. C'est très dangereux. Amen. Alors, wana tango ekokoka na souveraineté ya nzambe ya liboso babi nzambe ye moko akopesa signal. Pe akopesa signal. Tango akopesa signal moko ya bakonzi, moko ya bakambi, ya ba angelu, babengi na français archange.
akoganga tango nzambe akopia signal ange wana akoganga na mongongo makasi pe trompete ya nzambe kelelo ya nzambe ekobeta et l'air trompete ekobeta bato nyonso te bakoyoka yango. Alléluia. Bato bakoyoka son ya trompete oyo ezali ba oyo baza prêt bamilengelaki mpona enlèvement. Bato nyonso te bakoyoka. Ba oyo babongamaki to bazali komi bongisa tango na tango bango na bakoyoka son ya trompete. Tango son ya trompete ekobeta bandimi oyo basi bakufa bakosekwa. Tango bakosekwa bakodouble biso te. Biso mpe tokokende te otiki bango. Na ba oyo bakosekwa na biso elongo tozali komata nzela moko. Alléluia. Mais l'air tozali komata babi tokozala transformé. Changement munene kosala na banzoto na biso. Nzoto oyo yekomata te. Alléluia. Mais avec de nouveaux corps. Na ba oyo basi bakufa kala basala ba soki ba combien de siècles na sa mabele der bazo sekwa. Banzoto bakundelaka bango ese koma ba poussière bazo sekwa na banzoto ya sika. Mais banzoto oyo tozo mata na yango ya ndenge moko te. Biso tout église tozo mata mais banzoto na biso eza différent. Kolandisama ndenge tosalelaki nzambe awa na mokili. Kolandisama ndenge totambolaki. Yango pola zoloba botala na likolo botala ba étoile ezebele et ba étoile nyonso tu engengaka ndenge moko te. Amen. Et tango tozo mata tolati banzoto ya sika oyo ezali incorruptible. Bakor oyo ezali immortel. Banzoto oyo ekufaka te. Banzoto oyo ebebaka te. Banzoto oyo ezwaka maladi te. Tozo mata. Et l'air tozo mata na likolo nkolo azokita. Atindi ba ange te baya kozwa église. Parce que pour nkolo eza événement moko capital yembo nkolo na mutema na ye. Eza événement moko capital. C'est pourquoi azotinda ba ange te bo nozolanga église. Mais yemoko azokita. Yemoko akotele batiki ngbende na ye parce que azako kita oya kozwa épouse na ye. Oya kozwa mwasi na ye. Alléluia. Narobaki na yo lobi soki pe dimanche eloko moko ezleki motuya awa na sena moi pona Yesu, c'est son église. Il est vivant. Kolo azo kita biso tozo mata mukili ezo mona te. Alléluia. Mukili ezo mona te. Ce jour-là vous sera terrible. Aux avions Olongwe Kinshasa na kati avion ozokende na Marseille na France. Bosa siko likolo ya mer Méditerranée. Enlèvement et salami. Pilote azo mema bino azaki chrétien. Il n'est pas enlevé. Bon lukane mokita. Alléluia. Bon lukane mokita. Amen. Ozaki malade. Batio na bloc opératoire. La mission na ikola mbetu.
munganga cha fungola ki olibu munganga ngope chrétien cha fungola ki libu ale enlève male munganga ki olibu mta tongo libu nani mokonzi nani mobikisi akaniti ces jours là ba média ba chaîne ba télévision ba chaîne ba radio ba kosala mbongo mukolo wana pona ba communiquer na radio tata Kingandi na mama Kingandi bazoluka mwana na bango na kombo ya Kingandi tango abimaki na ndako alataki jupe ya bleu na blouse ya noir bongo banda kendeki ça fait 3 jours azozonga te sikozwa ke jour yango ya enlèvement yaki dimanche pasteur biera telemi akoteya alléluia teya enlèvement esala ndeni pasteur amona sute o ngape na o comprendre te kutu frère Kingandi afandaki pembeni nanga nazomona epete na l'église oyo pe tambolaka na baventure pasteur aoteya mama Kingandi ake otali kaka na kati ya l'église bato mosusu baza te pasteur pa oremarke awa aza te tata officiant aza te moto abanda beta guitare aza te sur 12 protocole 4 bake 8 batikali toki pasteur qui sensible à comprendre que bakambo ya na Bible yango bakeye nebi to soka kwa soko teya bon les autres sont gars pour comprendre que les salami enlèvement soko tikali tout ce qu'on comprend dans bakambo nzambe vous comprenez que na tikali nebi to soki joana olia amen tikali umata na likolo utala ye wana zoya alléluia. Oh, quelle joie ce jour-là! Tango mata na ibite rencontre wana egosala combien de temps? Tango yazo kita tozo mata egosala combien de temps? Aïe! Onkolo! Alléluia! Ngaye yo! Trani kaka na faire héritier. De l'ogien, de matière. Grave, trop matité. Oh, ça, souni ne peut mata. Enlève mes akamba la moko pour la classe T. Ou ça la repêchage. Exact. Et église que awanaste mukili et continue nango vipe et continue nango normalement. Qui est continué. Mais awa église et kozala li soute awa na mukili. Makamwinde ko yasima. Wana mukili. Yo kota sikoyo na tangu ya la grande tribulation. Oyo apocalypse zoloba. Nambasta la grâce tolobe la rope. Yo somona li banki. Li banki oyo. Izana kuiras na tolo. Oyo tango ezoya. Makele na ngolo makele la char de combat. Li banki. Na makele la char de combat.
na minu lokola minu ya lion. Soki na mutu ebele lokola soki ya mwana mwasi. Mukila nango lokola mukile scorpion. Sala batu boye. Tomeli poison okufa te. Mambo okimi aliwana la poison ezate. Alléluia. To toucher kuna te na tango na église kei ikokutana na nkolo. Ba Kristo tango na kolela esili. Bapasi esili. Maladie esili. Fatigue esili. Nzala esili. Comme ko vivre na ba corps ya sika. De nouveaux corps. Et nous serons pour toujours ensemble avec le Seigneur. Penatangu wana ilobana Yesu Masiye kokokisama. Nkola zali kopesa epai ya bayekoli na ye elambo ya suka. Abi désormais nakolia lisusu mbuma ya vino elongo na bino te. Yo nakolia yango lisusu na bokonzi na likolo. Et ce jour-là, on mange. On célébrer la scène. Tu célébrer la scène. La kundima était azawana présent. Et ce jour-là, et que ça se dit comme kundima te, bo célébrer lambo. Yemo kwa vandiwa. Que ça qui toko. Toko zangi mawa. Mais le Seigneur, dans son amour, alingete banana ye nyonso baza. Apesi yo possibilité ya kozala. Bongo pourquoi yo zate? Il est vivant. Où se fera l'enlèvement? Enlèvement est kosalama wapi? Enlèvement est kosalama partout. Et pas oyo. Ba vrai chrétien ba ozala. Atoza na mboka na idiofa tango ba oyo ya pare ba omata yo bozo mata. Atoza na village ya Willy Mondonga kuna na Mongala omata nzela moko na mutoyo ana New York. Chrétien moko ko défense muninga ko sala te to mata elongo. Et oyo tokozala na moma wana et o dépendre na ngate, o dépendre kaka na yo, et o dépendre na nkolo te. Yana lobaka pe na répétaka. La vie sur cette terre est une occasion moko formidable. C'est l'unique occasion oyo tozana yango pour préparer notre éternité. C'est pourquoi au sakana na vie awa na mabele te. C'est une occasion formidable pour Nabiso de préparer notre éternité. Nous allons mettre la opposition au yoko za nango kuna. Rana yo kuna, nous allons mettre la yo. Rana yo, ndenge yo tambu si vina yo awana sena moyo. Amen. Tous les poèmes qui seront enlevés. Ils sont des chrétiens. Mais tout à fait Biblia. Tout bandi dans Matthieu chapitre 7 verset 21. Matthieu chapitre 7 verset 21. Matthieu chapitre 7 le verset 21. Nous lisons au nom du Seigneur. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux. Mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Ah, bakokota
kaka bato oyo bazali kosala mokano ya tata na nga. Boni ba okota. Ce n'est pas tout ce qui me disent Seigneur, Seigneur. Mais kaka ba oyo bazali kosala volonté ya tata na nga. Tala nengo tambo siviro bana tongo. Otamboli na volonté ya nani? Osali volonté ya nani? Soki ozotambola olandisa ma volonté ya Nzambe te. C'est pas ma parole, c'est la parole du Seigneur. Tous ceux qui me disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas dans les royaumes. Seulement ceux-là qui font la volonté de mon Père. Est-ce que vous bika kolandi sama volonté ya tata? Tango zo tambola kolandi sama volonté ya mukili, volonté ya bato, volonté ya baposa ya nzoto na yo. Zo tsavi na yo en danger. Alléluia. Deuxième passage, Hébreux chapitre 11, verset 5. Hébreux chapitre 11, verset 5. Nous lisons au nom du Seigneur. C'est par la foi qu'Enoch fut enlevé. Ezande pona kundima de Enoch azalaki enlevé pour qu'il ne voie point la mort. Et il ne parut plus parce que Dieu l'avait enlevé. Pe amonaki lisuna mokili ote Nzambe akamataki. Dieu l'avait enlevé. Landa. Car avant son enlèvement, il avait reçu les témoignages qu'il était agréable à Dieu. Avant son témoignage, il avait reçu les témoignages qu'il était agréable à Dieu. Enoch, avant Nzamba kamataye, azwa ki li tatoli ya epai na Nzambe ete aza agréable epai ya Nzambe. Chevi na yo eza agréable epai ya Nzambe. Façon na yo ya kolata, façon na yo ya koloba, façon na yo ya kosalela Nzambe. Est-ce que okoki kozwa li tatoli epai ya Nzambe ete vi na yo eza agréable? Quand ta vie n'est pas agréable à Dieu, ata ozul ganga Seigneur et Seigneur, ta vie n'est en danger. Amen. Yana mutmoko za sûr a on est au fandiao et te vie na ye eza agréable à Dieu. Mais Nathalie awa vie na ye eza agréable à Nzambe mulana tamwa musapi. Merci. Salia soki combien de secondes hein? Aucun doigt. Aucun doigt. Alors on a bondé na yo. Kendo bongisa na Nzambe. Nzamba boyote. Nzamba na posa na yo. C'est pourquoi il t'a envoyé cette parole. Webi mawaya mutema na Nzambe. Tango kufi. Ok, pas naïté. Pour Nzambe, c'est un regret. Parce que naïkoulou souye soit mon qui passe pour naï. Naïkoulou souye soit sopa qui makila naï pour naï. Mais comment au côté n'amboka Nzambe? Nyo ngela kete pour yo côté na lola. Yesu a sala yango. Mais pourquoi yo côté te? Et c'est la volonté de Dieu. C'est la volonté de Dieu. C'est le désir de Dieu que yo kota lola. Alors, comme il peut qu'il s'alola te, à cause ya bisengo ya mokili oi. Lem soye awat. Ce qui séminaire ici, bimi ok ba kop no ya molili. On ne se moque pas de Dieu. C'est la Bible qui dit, on ne se moque pas de Dieu. C'est qu'un homme aura sémé, il le moissonnera.
boya ba relation ya mabe. Ko ne papa ba jeune. Boya type ora landa yo. Yo pe frère, diga utungisa bana batu. Ya bango peke butika masumu. Kaba vina we pa ya nzambe. We biso ko kabi vina pa ya nzambe, o tie vina una sécurité. Yo po mela batu, tika ko mela batu. Po ba meli ba comme une église. Uzwiro kwa muninga olingo zongisa te. Oya ko lila pa muninga ayokeli yo mawa. Ayokeli yo mawa sungi yo. Zongisa quand même. Dernièrement. Ah. Na beta mo.